Basango, keba na biso mpenza, keba. Oza mokolo, mitosa mpo topesa mpe respect. Oexagéré. Yo kokóma nani na kati ya mboko na polisa bato masoko? Yo polisa bato, yo mpe epola ti mai asalisi minu to ndenge ofinga mwana, nzoto ekóma nango bibambabamba partout. Batia asala yango na mbongo na ye. C'est le chicon qui parle. So oza na mbongo te, osala yango te. Yo mwasi no na ndako aza nde nini, to mpe bana no baza ndenge nini mpo oyo bando ofinga bana baninga? Soki mai asalisi yango parce que aza na mbongo, c'est avec de l'argent qu'on peut le faire. So oza na mbongo te, fanda kimia, soki mpe na makambo na yo oyo na bachallenge. Bolakisa bandako baparent na bino. E papa Sango, yo ndako ya baparent no eza ndeni? Balobela yo te. Yo oza, il faut basala droit de réponse te mpo yo nde nani? Mboko eza ya yo. Tozela le 24 mars yango azonga a na Kinshasa, comme ça tomona nde bakanga ye, batie na prison, parce que yo papa Sango olobi, parce que yo travaille na ane. So oza président de la République. En tout cas, Mai ya Tumba, soki moto aye yo mpe yeyaka nga vraiment na ofélicité yo. Là, je dirais, je suis Maria Tumba. Maria aza mwana oyo okobota, okoza mpe koko na, parce que oja na suka pembe. Papa Sango, yo soki moto aboyi koleka na émission, nakoma ennemi na yo. Fally aboya na ye, aboya émission, nokomisa Fally directement ennemi na yo. C'est de trop. Yango yo okóma nani na mboka oyo? Yo nde ofingaka bato, moto azongisa te. Soki ofinga Manike, Manike arépondre, opolisier masoko na fimbo. Yango susu ekomi Mari ya Tumba ya kofinga nga en face. Ntango yo obanda mwana wana, oyebango te. MJTV, vitesse oyo wapi? Abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, très cher internaute, bonjour, bienvenue sur votre chaîne MG Télévision Mami Wanza. Na émission na analyse car comme d'habitude tolandaka. Je salue la première dame de cette chaîne qui est Maman Mami Wanza et son mari Papa Micha de Paris. Bana analyse na biso ya lelo, tokobanda na artiste na biso ya mboka oyo tobengaka Héritier Watanabe, Goga Goga, moto na tembe. Tobanda na Goga. Nauti omona ba bon efe komona kaka akei oyo Goga bayambaki, façon bayambaki na Paris et annoncé déjà quelque chose à bien. Espoir ezozala ke musicien na biso aza aimé et tout. Bon, toyebi te, parce que bato mosusu balobi ekoma bafuta bato mbongo baya koyamba bango, mais loin de là, namoni ke akei ezalaki chaleureuse, ezalaki quelque chose à bien. Quand on dit le début annonce la fin. Eloko ya mabe namoni nini pa artiste na biso Héritier Watanabe? Akei ka chaleureuse azwaki wana, directement koleka na émission, bandi koclashe Fally Ipupa. C'est contraire à ce que moi je m'attendais pas en fait, parce que je m'attendais pas à ça, mpo nayebaki ba warrior trop bapostaki Héritier Watanabe, bapostaki ye, baza kopousse va de l'avant et tout, basoutenaki ye makasi. Mais réaction na ye ya émission asalaki wana, en tout cas na fauteuil jaune, eye kodémoraliser bawarrior bande kosoutenir ye makasi mpe bande kosukuma ye toujours akende liboso. Ekitisi affection, baréaction, bolingo bazalaki nango envers ye. En tout cas, namoni yango ekiti makasi. Comment expliquer Héritier Watanabe akose permettre alobake ngai nabinaka te, ngai na monsieur le chanteur, ngai nayembaka? Ah, mais vous wana oke trop loin makasi, parce que tomona badrek bamela bamai na bascène, tomona baartiste minene na mboka, tomona ya États-Unis surtout, tokoya même pas seulement na Congo, na étranger trop, bamichael Jackson, bato ebele sur scène. Komela mai, c'est pas un problème, c'est juste omeli mai po epermettre yo ozala so na souffle na yo, continue na yo baambiance na yo, musique, oyemba, tout. Mais kointerpréter, kolobaki so moto ameli mai ekomi problème, nazokamwa. Pourquoi? Si seulement c'est Fally qui ait fait quelque chose au Congo et bainterpréter yango mabe, pourquoi? Na comprendre te pourquoi. Dans oyo ngai naza monsieur le chanteur, na oyemba, na obina te. Yo yemba ti sisa concert, kobina te, comme ça tondima oyo Goga, parce que oza monsieur le chanteur, osimi miko, oyembi ka, oyembi, oyembi ti concert esila, obina te, comme ça tondimi ke oui, oza monsieur le chanteur, oza monsieur le danseur te. Mais aussi longtemps okobouge même kaka mokie po epesa bilengi, mwa ambiance ya bien na scène musicale na yo wata, en tout cas elakisaka ke yo mpe oza kaka danseur, parce que danse ekombinaka nyonso mibale. Esengaka danse na koyemba, ekenda nyonso mibale. Ata obi oza chantre, oyembaka, obouge kaka, elenga musique emema toujours moto obouge, ekenda nango bongo. Ekendaka vraiment bongo, danse ezalaka toujours combine na musique, musique ekenda toujours na danse. Voilà, ezalaki baremarque oyo nasepelaki nasala yango parce que eza quelque chose oyo ya bien te. To bato basepelaki na yo, tu as eu tes visa, bato basepeli, mais yango na Congo, mutu mpo osala eloko, fo kaka opwata Fally. Gaz Mawete, c'est un exemple aussi à suivre. Asalaki émission ne bonnement, aclashe mutu te, alobi mabe ya mutu te, asali makambo ne tinde mpe esili concert ne mpe asali plein à craquer. C'est toujours dans le calme, aclashe mutu te. Vous ne pouvez pas faire ça. Ntango ozonga mpo oyebisa biso ke Werrason mpe abeta na salle tel, asala aleka na salle tel, yo mpo osala eza eloko te. Là, c'est Werrason que vous parlez de lui, on accepte. Sikoyo yo na carrière na yo osali nini? Parce que okoyo obeta biso Werrason te, parce que Fally mpe so alobi bato ke Koffi asala bo, asala, toza kuna te. On doit compter sur soi-même. Ye moko ozala sur na eloko oyo ozosala, zala sûr de eloko osalaki, loba nde. Il faut être sûr de toi et fier de toi déjà ke nabeta place tel, nasala boye. Là, on peut pas, on peut compter sur ça. Mais ya moto oyo koyebisa biso te ke oyaka abeta boye, bongo Koffi mpe abeta boye. Ntango oza musicien, ezala na yo moko sur na yo, koya te mpo bando olobelaki pa oyaka asala boye, papa na musique asala boye. On n'était pas là pour ça. Mibimisa Gaz abeti na kimia. En tout cas, je salue Gaz Mawete de passant, hein, parce que asali vraiment acte moko oyo emarqué Congolais. Mpo asala eloko, il faut afinga, il faut acraintie, mais asali organisation nde na kimia, esili mpe na kimia. Donc aboyaki na ye bapolémique et puis c'était passé dans les bons, asali plein na ye, c'est à féliciter. On n'a pas besoin de manquer du respect ou bien craintir mutu mpo obeta concert eyokana totalama. Ce n'est pas le cas. Revenons sur celui qu'on appelle Papa Sango Israël Mutombo. Ba besoin sur la toile ces derniers temps. Bon, c'est de trop. C'est de trop. Yango yo okóma nani na mboka oyo? Yo nde ofingaka bato, moto azongisa te. Soki ofinga Manike, Manike arépondre policier masoko na fimbo. Yango susu ekomi Mari Atumba ya kofinga nga en face. Ntango yo obanda mwana wana, oyebango te. Yo banda Mari Atumba, Mari abanda yo te. Kutu yo nde olinga mobali, mobali alinga te, ocraintia Mari ya makasi. Mari mpe aye na droit de réponse, akomi impoli. Ntango bobandaka, boyeba te so oza mokolo, ifo mitosa. Mokolo ozomitosa te, yo obandi mwana, ntango mwana répondre, akomi impoli. En tout cas, Mari Atumba, soki moto aye yo mpe yaka nga vraiment na ofélicité yo. Là, je dirais, je suis Mari Atumba. Mari aza mwana oyo okobota, okoza mpe koko na, parce que oja na suka pembe. Papa Sango, yo soki moto aboyi koleka na émission na koma ennemi na yo. Fally aboya na ye, aboya émission na, okomisa Fally directement ennemi na yo. Obenga Mari Atumba nyonso, bapreuve nyonso eza sur internet, eh. Obengi sur la toile, obenga Maria, mwana wana asalaka, bateka baperruque na ye, aya aleka na émission na yo, aluke Maria aya te. Lelo akomi ennemi na yo, akomi adversaire na yo. Wana aza mwana to okoza mpe koko oyo kokobota. Pourquoi ozo exagéré makasi boye? Yo nde opolisaka bato kotravaille na ndenge oyo otravaillaka ye tioki trop sur moko bomona nzela osimbi Kongo na maboko na yo. Président Fatshi kuta alinga eloko wana te, alinga yango ata moke te. Ki trop sur oyo okoma komitia wana ke yo nde Papa Sango, yo nde ofingaka bato, yo nde olobaka mabe ya bato, balobela yo te. Yo il faut basala droit de réponse te, mpo yo nde nani? Mboko eza ya yo. Mobutu amibenga ccc ko, lelo aza mpe atika ti ebongo yo otravaille na ANR, omona nzela osimbi mapata to comme président de la République. Trop c'est trop. Topesaka barespect mpo ozala mokolo, mais il faut mitosa mpe. Tozala le 24 mars, yango azonga a na Kinshasa, comme ça tomona nde bakanga ye, batie na prison, parce que yo Papa Sango olobi, parce que yo travaille na ANR. So oza président de la République, ntango oyo banda mafingo, oyeba te droit de réponse. Sikoyo osupporta ngo te. Soki mari asalisi minu to ndenge ofinga mwana, nzoto ekóma nango bibambabamba partout, batia asala yango na mbongo na ye. C'est le chicon qui parle. So oza na mbongo te, osala yango te. Yo mwasi no na ndako aza nde nini, to mpe bana no baza ndenge nini mpo oyo bando ofinga bana baninga? Soki mari asalisi yango parce que aza na mbongo, c'est avec de l'argent qu'on peut le faire. So oza na mbongo te, fanda kimia, soki mpe na makambo na yo oyo na bachallenge, bolakisa bandako ya baparent na bino. E Papa Sango, yo ndako ya baparent no eza ndeni? Eza villa, eza ndeni? Boniko, yo eza président de la République, tokobangisa motu te. Moto aza na droit ya koloba na mboka oyo. Osali mabe, toloba osali mabe. Nous, biso bamisusu, nous autres ici, on n'incite pas, mais on ne fait que dire la vérité. Tofinga te, tozwa éducation ya mafinga te, mais mpo na vérité toya toloba. Combien de fois ozalaka corrompu? Combien de fois yo oza corrompu? Okenda na Stade de Martyr na Francophonie, jour wana ozonga, bavideo etika na internet, olobi eloko mwana Fally asali, alobi kabibi stade Bombeso opani, otia ocommenta. Mais depuis bapesa yo mbongo, oza corrompu, osanza maloba ti toyebaka yango. Vike tovanda kimia, topesaka barespect, ongi odéborde. Soki oyelaka bato ake yo nde sango, yo nde sango abasango, keba na biso mpenza, keba. Oza mokolo, mitosa mpo topesa mpe respect. Oexagere yo kokoma nani na kati ya mboko na polisa bato maso yo polisa bato yo mpe epola ti kotravaille nani ere trouble mémoire toza président de la République ete fait très attention avec nous wa mokolo mitosa mpo bapesa mpe respect oyo parce que ezalaka réciproque ezalaka te ekende na motu moko. Voilà, pour aller encore plus loin, on doit parler de celui qu'on appelle Fally Ipupa. Tosola mpe Fally Ipupa. Il y avait tout le temps de questions, j'avais de questions, donc j'avais moyen à répondre kuti banda ozala nango te. Baquestion elekaki wana anile le concert double stade de martyr ezali su te, tout nde boloba boloba bawarrior na lembai na baquestion. Et voilà, c'était depuis avant-hier, si je me trompe pas, Fally Ipupa ayaki koconfirme biso, ya kopesa biso message d'assurance, kopesa biso espoir na bato baperdaki espoir. C'est pourquoi on vous disait à continuer toujours à acheter vos billets, procurer vos billets, parce que toyebaki concert ezala kaka wana aigle, bien que gouvernement ezwaki mesure nango, c'était pour un temps, parce que on devrait protéger la vie humaine. Mais vu que makambo yango mpe eleki, l'État ekondima yango wana, date eza déjà confirmée pour tous les warriors du monde entier, pourquoi pas au mélomane de la bonne musique, mais particulièrement aux warriors de Kinshasa. Bandeko na biso bozala na baprovince, borejoindre biso, bosomba babillet, bofuta baavion, boya banzela mai, boya donc oya mituka, boya toko concert de, donc je peux dire concert de l'année ezozala. C'est déjà pour le mois prochain, c'est pour le 19 et le 20 octobre. Tozalazala ya trop oyo azwa déjà chance ya kozala na Fally, tozala pour mbala mosusu oyo mpe azwa chance wana te. Et c'est une grâce pour nous ya kovivre, kopartage époque moko na Fally Ipupa oyo kozala exemple tobanda opesaka bana na biso ke non, époque ya Fally ngai nazalaka nde baparent biso beta lisolo ya bawendo, bapapa Wemba, donc bato wana bamadilu, baking Ester Emene ya biso mpe tozalaka fier toracontaki to toviva na époque ya mutu wana Michael Jackson d'Afrique, toviva na Fally, donc toviva na King. Donc eza vraiment honneur mwa makasi mpona biso tolobana mpe oraconte yango bato. Il est grand temps pour nous de profiter, kopartager esengo wana, kopartager donc mais ambiance wana na aigle le 19 na le 20. Boya, ekozala ya trop. Je précise aussi que lobi, demain c'est le dimanche. Demain c'est le dimanche pour la délai Fally pour batika qui semaine prochaine, il faut azwa déjà de précision pour na lieu ya concert. Lobi dimanche, réunion kozala epa Nana Boduga na catalogue sur enseignement nyonso boyebi na catalogue plus epa Nana Boduga. Réunion bawarrior ekozala wana parce que aigle moko abaki bosala baréunion, bosala choix ya lieu. Réunion ekozala lobi wana oyo, bien que challenge mpe eza sur les réseaux sociaux, mais oyo ayebi ke aza na eloko ya koloba ou bien il faut voter, rendez-vous eza lobi dimanche. Kozanga te, ozalaka warrior, olingaka Fally, osoutenaka ye, tokutana na réunion. Réunion kozala epa Nana Boduga mpona kosala choix. Bato place bakopona ebele nde place ekozala valide mpo concert ezala. Mais nga déjà soki batuni ya vie na nga, bon, nalobaka te, tolobaka alobi kuna, tosolola yango ka alobi. En tout cas, eza concert moko oyo tozelaki depuis longtemps, parce que si je me trompe pas, Fally alaka aprometa biso eloko oyo ezalaka na août 2023, na jour à célébrer 10 ans de carrière na Bandal, na terrain municipal, 10 ans de carrière na ye nde anosa biso ke non, l'année prochaine concert ekozala le 10 na le 11, ezala 2 jours, samedi dimanche na 2024. Ekomaki date yango, tomoni ndenge gouvernement eboyaki, mais anose lisusu. Mais aigle, c'est sûr que olanda video mpe message oyo bakomisela ngai na ngai naloba boye na suka message no olobi ke tokopona soki espace eza monene, olivre concert moko, soki espace eza monene makasi te, olivre deux concerts. Aigle oprometa biso 2 jours successifs, papa, 2 jours na biso. Espace ezala monene to moke, nga na boyi na nga, biso bawarrior toboyi, biso bawarrior de Kinshasa toboyi, tongi tomona 2 jours mposano esila biso te. Alors faut tomona yo, faut tozala na yo. Oprometa biso 2 jours, toboyi na biso ke parce que espace eza monene, oye jour moko te, papu, toboyi na biso. En tout cas wana toboyi, tongi tomona 2 jours, toprofite na yo ti, faut toprofite na yo. Je rappelle aussi, oprometa biso na émission, oyebisa biso boye: année 2024 ave esila, okoorganize journée moko oyo oyamba bawarrior tout, obanda recevoir moko moko, bokanga ne foto. Biso tobosana te, ntango oloba so tokangaka, tonotana na baagenda na biso, na bacarnet, ntango korappeler ekoki. Nayebi ke olanda vraiment émission oyo, oyokanga aigle. En tout cas, revoir ka na biso, revoir vraiment ka na biso. Opromete biso tozala na yo, topartage bon moment, bawarrior ya libanda mpe bakoya ka ndenge opromete biso. Yo ozalaka homme de parole, toyebi ke yo okosaka na yo te. Yo soki olobi makambo okokisa, ya yo erataka te, ya yo esimbaka. Aigle, ka ndenge opromete biso, en tout cas. Tozela yango mpenza, tozela tosavoure babon moment ensemble na yo oyo etikala vraiment moment inoubliable na bamémoire na biso mpe na bacalendrier na biso. Tokobetela bana na biso. Tozalaka na Michael Jackson d'Afrique moko, motu moko aya kolongola défi oyo aya kosilisa bamusicien congolais complexe. Donc musicien moko oyo asalaki Congo mpe participaka, tobanga mindele te, tosala bango bafeaturing, tomona bango neti biso mpe kaka tozalaka. Oyo esepesanga ntango nalanda koyebisi nga, baposer la question: «C'est quoi ta couleur préférée?» Tu as dit noir. Pourquoi noir? Tu as dit: «Parce que noir est fier.» Imagine, et nous les noirs, on est trop fiers, on est trop fiers de vous, Papou. Tolingako makasi parce que oelevaka toujours drapeau RDC. Et quand tu pars plus loin pour nous dire que lingala, la meilleure langue du monde, quand tu ozo élever RDC, non, esala biso babie moko. Des fois tozanga ndenge oloba ngo. C'est grâce à toi lelo tokomi participer na baconcours na mindele et tout. Oyo eke na époque ya kala tika ozala te, tika osalama mpe na Congo te. Grâce à toi aussi sa bitumba bakombata. Donc yo vraiment, nayebi na nga te, tosopela koka bafleur. Papu, umela na yo, Papu na biso. Preuve ani eke tozomona lelo petit Fally oyo omemaki na Poto, ayasala biso babilengi moko tocomprendre te, apesa biso makambo moko. Pardon, petit Fally abandaki carrière na ye, bato nyonso bazoseka, personne ne pouvait croire à lui, eh. Bato banda opesa chance te, mais son oyo petit Fally akotisi bajour oyo, tokokoka yango te biso nyonso. Pardon, tozokoka te. Petit Fally azosala bashow moko na mituna na minute oyo. Soki mutu bato lokola nakotanga kuna bango te mpona ofula bango, bango babima na internet, baloba mabe ya Fally, balobi baki actualité yango esila te. Soki ntango moto lokola petit Fally azobunda ye moko, akenda na Poto, osoma babillet na osala baambiance ya boye. Bon, voilà, non, très cher téléspectateurs ou encore nos très chers internautes, toyoka no mwasi moke ya petit Fally, comme ça tokoshite wana katango. Voilà la chanson Diki Diki de petit Fally oyo eza na studio, ezopesa bachair de poule, esalanga naozala trop fier ntango namwa petit Fally azoloba ke po juste dédicace na chanson ya Diki Diki faut 500 $. Tala niveau petit Fally akoma okoma oyo babi mwana aigle aza aigle, aolandaka petit à petit. Aigle alobaki mpo ayembo il faut ozala 100 000 balles, ye déjà dédicace pose il faut 500 $, 50 $ te, mais 500 $, c'est déjà quelque chose oyo ezolakisaki azo évolue, azoke liboso na makambo na ye. Voilà, nous sommes à la fin de cette émission. Je remercie la première dame de cette chaîne qui est Maman Mami Wanza, la première dame d'Orléans, la très chère épouse de Papa Micha de Paris. Derrière la caméra, c'était exaucé. J'étais également assistée par ma très chère sœur que j'appelle Sylvie Bahati. Merci, nous sommes à la fin de cette émission d'analyse. On se retrouve à la prochaine. Bye.